Voilà, bonjour chers amis, euh, les Abakouk. Cette vidéo c'est pour les Abakouk. Vidéo oyo eza ya Babakouk nyonso ya monde entier. Oyo oyebi koza Abakouk koleka vidéo oyo te. Nalobi boye. Toza ko se sensibiliser mpo na retour ya Mams ya Sila Bisalu l'impératrice. Polo ezali disponible, chapeau ezali disponible. Tolobi na bino boye, Abakouk oyo aza kolanda nga, partage vidéo oyo. Tage baninga partage yango na famille Abakouk. Mama Tour du Monde, Sila Bisalu l'impératrice alobi boye. Azosala retour na ye. Ye asengaka te, ye alobaka te. Mais biso moko neti nga boye, naza confi ya recherche. Naosala recherche mpo na date ya Mams. Mams asutuka toa na aéroport tozela ye. Sikoyo yango tosenga boye na ba Abakouk. Yo oyebi koza Abakouk. Oyebi kozali Abakouk ya mama Tour du Monde, Sila Bisalu l'impératrice, la femme forte. Yo oyebi kozali Abakouk ya Sila. Polo chapeau eza disponible. Moto akoyebi biso abi chapeau eza na 50 $, polo 50 $ akosi yo. Numéro ya Dorcas Bolokoko eza affiché na vidéo oyo. Benga ngai na koguide yo place oyo okosomba chapeau na yo polo na yo. Parce que jour wana retour ya Sila, il faut qu'il chasse et sentir que SB azongi mboka na ye. Babenga biso ba okapi. Okapi na biso lelo abimi mboka. Tosepela te. Ata bino moko bandeko. La famille Abakou, je fais cette vidéo pour vous. Mon numéro est affiché là. Benga ngai po ozwa polo na yo. Nako guide yo ti place bazoteka ba polo, osombi polo na wana chapeau na yo. Parce que jour wana na aéroport, air tokende koyamba mama Tour du Monde. Soki oza na polo te, toko identifier yo te, tomoni infiltré. Soki oza na polo te, chapeau na yo te, toko identifier yo. Tokomona yo oza infiltré parmi nous les Abakouk. Abakouk azangaka identification te. Abakouk azangaka polo te. Abakouk azangaka oh porte-clé te. Abakouk azangaka chapeau te. Soki okosomba même jogging, soki okosomba lisomba oyo okosomba, mais jour wana tokolata biso tout bilamba ya SB. Biso tout, nalobi bien, tous les Abakouk tokolata bilamba ya SB. Yango c'est l'état, mon numéro est affiché. D'ici là tozwa mama Tour du Monde. Kozanga te wana eza événement bazanga te. Yo francophonie yo kenda te faire egola beta concert okota te. Na retour à Aigle. Na retour à Fifi de mon cœur. Oya te etali yo tikali numéro na ngeza affiché bengo zwa polo. Bengo zwa polo e benga benga mbangu. Tokei tokei bobenga parce que retour à ya Tour du Monde ayi mama Sila Bisalu héroïne. C'est le